Je suis le Bakwa Kolanda Manaka, il y a Canal Congo Télévision, Nanzela, il y a Journal Télévisé Le Collet, et il y a Congo na Pesibino Banso, Mbote, Pokwa, et là, mon amabota, Nabino. Tikato Fungala Sango Nabiso, il y a Pokwa Lelo, Namubembo Moye, Tata Mukozeko, le Congo démocratique, moi, Namboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Asalaki, Mikolo Mileki, na Ekolo Tchad. Kasikuna na Ekolo Tchad, Akende Koluka, Nini, Tola Nabolaye Basango. Ngela natina transition ya solo ekoka kosalema pote bakende na maponami ya solo sima ya liwa ya nkondo maréchal Idriss Déby na boye kokoma ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bayambaki na ndenge penza elongo banaki libaku yango asolola kina bakambi bayaza kokambula matari na bayi opposition mususu pa mate bosenga ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola médiateur esengel asalama sopo na kozongisa kimia na Ekolo Tchad lokole ya Congo Dakisa ya mbongwana. Tozonga na kati ya Engumba Mokonzi Kinshasa pona ko yusa na binote lobby loleki tata cardinal Fridolin Ambonga sasa kimisa moko na eyamba Notre Dame ya Lingwala pona ko kanisa molimo ya Kondo Sherbin Okende eleka kiboni boni tolanda lokoli Sima ya mikolo ya mutoba ya liwa na ye. E yamba katoliko na zela ya kardinal Fridolin Ambongo. Asali saka misa moko lobi loleki na e yamba Notre Dame ya Lingwala. Pona kokanisa mulimo ya Kondo Sherbin Okende oyo autaki kubuma maposo eleki. Bosimba ete na misa yango bato mingi ba mimoni samaki na tina ya kokanisa mulimo ya ndeko. Muninga Kondo Sherbin Okende oyo baliaka bazalaka pe batambolaka na ye. Nalibako yango kardinal Fridolin Ambongo asimbaki yango pona kopale la toko telemela lolengi. Batwazali kukufa mikolo miye na kati nguma mukonzi Kinshasa pe kozanga kobate la mamalamu oyo ekomi lokola boy mumbima ya bato na kati ya Kinshasa oyo epa yesusu archeveki ya nguma mukonzi Kinshasa akobaki na koloba ete lolenge Kondo Sherbin Okende ababombami elaksi ya solo ete batwazali kobate la mamalamu te na kati ya nguma mukonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika Enguma Mukonzi, Kinshasa tokende na etuka ya Kasai Oriental et pas wapi. Président fédéral ya Mouvement de Libération du Congo MLC ya Kasai Oriental mwana mboka Pascal Lukusa Mukendi akende kotika ba kombo ya ba candidat motoba pona maponami ya bantoma ya ban école Congo démocratique poso eleki eleka kiboni boni Laetitia Basingo abeti lokoli. Nani abeta ki tembete okati ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ongambo yetuka ya Kasai Oriental ete umaponomi mazali koya bango bakobimisa bakandidate na boye bongisa miso na yo malamu mpo ya komono makambo maye masila ki koleka mokolo mamposo eleki ongambo yetuka ena tokoyebisa na binote makambo mazali kotambola kitoko penza onte ya Mouvement de Libération du Congo ya Kasai Oriental et pas wapi mwana mboka Pascal Lukusa Mukendi azali bongo kokamba lokola président fédéral yetuka ena tokokundulela binote mokolo mwa mitano ya poso eleki mwana mboka Pascal Lukusa Mukendi ona bakobenga kae mingi penza na kombo ya fils idéologique de Baimoto lokola mwana ya Mouvement de Libération ya solo solo ko ya Kasai Oriental na etamboli ya bilombe akenda kikotika bankombo ya bato moto babaye lingomba ya ye ya MLC endimi bongo kotindika bango pona kondombana ya maponomi mazaliko ya sanza ya zomi na mibale pona kwekuja nekolobela bana baetuka ya Kasai Oriental ongambo ya Assemblée Nationale kasi ntango bana ya Kasai Oriental bayoka kilo kito ya makolo ya président fédéral ya bango ko ingela onzela pona kokende na bilo ya seni nani akopesa nzela na moninga mpwete ya tikala mputule mataki pe makala matikala ki bakolo basi mibali pe bana bake na nzenze loyembo na monoko kaka nenge bilili bizali kolakisa babimaki ebele makasi penza obalabala mpe bakendeki kotika nsomi ya bango Pascal Lukusa Mukendi fils idéologique de Baimoto makolo makolo na nasi ya moi makasi
Simpenza, Kolongwa, Lopango ya Mouvement de Libération du Congo, ya Kasai Oriental, Kino Kokoma na Bilo ya Seni. Voisin omoni makambo lukaki, emona nimpenza na miso. Bana ya Kasai Oriental, bango, basi bandima penza na makila pe na molimo, lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, ya Mouvement de Libération du Congo. MLC elongo na fils biologique de Baimoto, basi limpenza kokanga etuka ya Kasai Oriental. Ntembe nyoso na mai, alepe sanzela di, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tozonga na kati ya nguma mokonze Kinshasa pona kwa yusa na binote elobe la biso tosolola ki na mwana mboka jiresi kuwa oazali moko na kati ya nguma politike bengame eso ye abetaki lokole na maloba ya mwana mboka Deni Kadima mokambi ya komisyon elektoral nasional independante seni ete kino lelo bato peza mazako kende na nukotika ba kandidature na bangote azalaki bongo na elobe lia lola kinyamba tolanda. Maloba ya mwana mboka Deni Kadima mokambi ya Commission électorale nationale indépendante CENI ete kino lelo ba politique mingi ba kaina nokotika mikanda to pe ko déposer ba candidature na bangote na ba bureau ba réception de ezalaki onte ali solo liye to solo ki mokolmo lelo na mwana mboka jiresi kiwa o azali moka ba nkuma lingua politique ebengami esor yo kandenga betaki lokole na tina maloba ya Deni Kadima emela na kaya biso ya esor de la république. Je félicite na TV Nabino, le président Didier Mbui Mundela, wazali président Yersor, et puis président du regroupement AAEC, parce que y a fouti plus de 500 sièges na regroupement Nabiso. Mais le plus grand problème, pour y sali que mobilisation à ma cité, botala étendue à écolo Nabiso, pour l'ongo la dossier à preuve de paiement, na oye kadima senga ki ba pesa na bureau ya ba BRT. Il faut preuve de paiement certifié ezal. Tinda yango na basan kusu, tinda yango na loja. Tous en a difficulté moyen de transport aérien, tous en a difficulté ya voie fluviale, ndo moni epesi kokoso. De la République, tous ali parti de masse. Tous ali na ba siège dans toute l'étendue de la République, yango na biso to aligné batu. Yango na il est temps. Ba imbo kabaye ba banani ba ko sala politique ya solo banani ba ko sala politique ya simandako biso to derrière chef de l'état to garantir ce qui est le sort de la république à travers regroupement na biso AAEC o ezali ko kamba manadi dembu imondela to ko pesa ce mandat yango biso to za la page to aligner déjà plus de 300 ou batinde biso ba preuve na bango ya dépôt ya candidature. Ba irrégularité et tikalaki to jali ko corriger ngo dans un bref délai to ko tinda ba document ba preuve na biso paiement na ba cargo to ko tinda ba preuve ba paiement na biso na ba train na ba nzela ya mai pour que biso esor pe AAEC to sala en ordre na calendrier électoral o ndeko kadima a proposer ki biso ndeko kadima foyer ba ke ba partenaire ya CENI ezali ba parti politique ceux qui ba parti politique to jali na no a mesure ya ko répondre positivement te mungai na ko conseiller a prolonger le sous une semaine pour que batne so bat dans le champ de bataille le colé ya Congo ndakisa ya mbongwana pona kokoba basango na biso apoka lelo pona maimatali mapona mitika to ebisa na bino ete mama Yvette Riziki Mushagalusha wazali bongo mukambi tope coordonnatrice ya Asbel la fortune elongo na bankumu mususu ya lingoba politique ebengami afdc oyo kama makana professeur Bati Lukwebo bakendaki na commune na Lemba mingi peza na quartier Lemba Imbu bakenda peza kosala nini tolanda lokole ya Ibrahim Kusu. Mama Yvette Riziki Mushagalusha mukambi tope coordonnatrice Asbel la fortune elongo na bankumu mususu ya lingoba ya politique afdca oyo kama makana mwana mboka Modeste Bati Lukwebo bakitaki lobi loleki na commune ya Lemba mingi penza na quartier Lemba Imbu pona kokende kosunga ba mama ya quartier ena yambo bakita na Lemba Imbu balekaki nanu na commune ya Lingwala pe lisusu na quartier Kanluka mingi penza na quartier Ngalema pona kotala bandeko basusu ya lingoba ya politique na bango kokoma na ye na quartier Lemba Imbu putulu emataki pe makala matikala kikaka ndenge bilili bizali kolakisa ba mama batondi samaki na esengo ya komona kandidati na bango ya mo amba bosima ete mama Yvette Riziki Mushagalusha akendaki maboko pamba te lokola moto malamu pe mama la malamu azala kapeza na posa kovanda ka elongo na bato kabelaki ba mama basin pe mwa enveloppe ya misolo ezalaki po ete mama na mama ameka koluka mwa kwanga na ye na boyotola na ba mama ya Lemba Imbu ndenge babetaki lokole na esengo motema mpona kokumisa Nzambe na ndenge mama Yvette Riziki akabelaki bango mwa eloko
Bapanzi sango ya lokole ya Congo ba meko manyola na poka lelo ndenge biloko ezali komata na kati nguma mukonze Kinshasa mukolo na mikolo tolanda mikolo miye nguma mukonze Kinshasa ezali kopela moto kasi bato bazali kozikate kotala lolenge biloko biso bizali ya komata talo ezali kokamwisa pe kobangisa bato pamba te mukolo na mikolo na mboka oyo biloko emataka kaka kasi pona kokita ekomaka esengeli otuna to okota losambo ya pas pe mawa ezali ete dollars ekomi akokita kasi bateki na bandeko ya ba transport bazali kaka ya komakisa biloko bya bango ezala makala mafuta sakaloso semoule tope masango na biloko moko te etikali nsima nyonso kaka ekendaka kaka likolo kasi mukolo nini biloko ekomata talo mukolo miye lokola mibumi ye mileka ntango mwana mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba akomaka premier ministre na mboka oyo kotala lisusu ndenge ba bayer bazali konyokola ba locataire na mbongo ya ndako oyo ba bayer basusu baboya kozwa ba franc congolais mpona bango dollar ou rien na boye esege na yo mbula matari kotele manati na ete omeka koyekola likambo oyo malamu pamba te moye ekolo Congo démocratique azali mpenza konyokwama ya solo moto na moto azali kotia talo pe komatisa dollar ndenge alingi moto akotuna ye azali te na mboka nini makambo boye esalemaka oke na ngambo ya transport mukumbi na mukumbi azali na prix oyo atelaka moto akotuna ye azali te nzoka nde mobeko ezali lokola ebende soki etelemi bagumbaka yango te na boyembula matari sala musala na yo na tine te opesa eyano tope okotisa mobeko ya solo pote mwana ekolo Congo démocratique kwa kobika na mboka na ye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lokola biloko ezali komata mokolo na mikolo na boye elobeli na biso tokitaki mokolo malelo na commune ya Bumbu pona kosolola na bateki tope bavande yoka ndenge babetaki lokole na ndenge biloko ezali komata Na ngumba mokonzi Kinshasa mingi peza na ekolo Congo démocratique biloko ezali komata ezala makala mafuta biloko mingi bato asombaka na ba magasin pona yango elobela lokola Congo tokitai mokoma lelo na komi na Bumbu pona kosola na bateki tope bandeko baye bazali koteka na ba boutique tope na betalage na bango yoka ndenge balelaki pona koyebisa ete oyo bazali komona baza koyeba lisusu te l'état lobi me sur le terrain ezali ndenge ya zolo bate Donc, tout ma photo monde sentir que Bilobe qui t'a besoin de sa toi à 20. Besoin de sa toi à 20, il peut pas ça là que l'opérateur économique va jouer à un dollar, va tirer à vos sommes à la méchangère. Tant que vous avez sommes à la méchangère, vous avez un peu pour ça la Bilobe qui m'a 100 dollars, la canne. Et ça qui tout saute, vous avez un autre pour sommes à ça qui a soukali, bidon ma photo, ça qui a l'osso, même carton les coques, mais dans les lots. 100 dollars, ils ont pour servir, même ils ont servi comme bidon, ça qui a sikh. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko balandi manaka ya canal Congo television mingi peza ya journal télévisé lokole ya Congo pona kosukisa sango na biso apoka lelo tikato sukisa yango na ngambo ya franco 9e g ya francophonie oyo
école Congo démocratique azali comme il est là pour la commission d'abîme était bakambia comité national il y a 9e GIA francophonie ba MC était masse mazali ko tambola malamu pe bazali comme il est là natina te école Congo démocratique eko ko yamba lisano yango bazala ki bongo na elobeli ya lola kinyamba mikolo mitikali ya kotanga po ete pio lolo eko ko banda natina ya 9e GIA francophonie Oye kobeta ma awa nakati ngoma makonze Kinshasa kobanda le 28 juillet kino le 6 août 2023. Naboyebosi mete Kinshasa ebandaki ya solo koyamba ba delegation ya bamboka bapaya. Uta le 14 juillet 2023 oyo bako milengele na bisika tope na camp d'entraînement oyo conférence des ministres de la jeunesse et des sports ya francophonie to Confejec ya mboje ya ngomoko ebanda. Ezali bongo Togo. Burkina Faso, Benin, Tchad, Nigeria, Congo-Brazzaville, pe Côte d'Ivoire. Na boba délégation iso izomi na village de G na université de Kinshasa Unikin et pe wapi le Congo démocratique yemo ko lokola pays organisateur azwami. Na boba masanga manso makobanda ko milenge tope ko sala ba entraînement kuna yambo manso mabanda. Et pa iso so lokola site village de G ezali esika ba délégation izwami. Naboye epekisami makasi na bapanzi sango ba kende kozwa bilili kuna soki ozinzela atpa ya bakonzi tope bakambi ya comité national de G ya francophonie te naliba ku yango comité national ya G ya francophonie ezali ko telema makasi baye bazali kokoba koloba makambo ezanga tina kati ya ba réseaux sociaux pona mai matalima ya robinet ya sika oyo compagnie des eaux autaki kobongisa mikolo mileki pe ba délégation oyo ezali kuvanda kuna bazali kusalela Naboye comité national de la francophonie akebisi lisusu na moto nyoso akokoba koloba mai mazanga tina asiye ba ete soki bakobi koloba yango bakokende libosa bazuzi pona kusukisa mwana mboka Isidore Kwanja Ngembo oyo azali bongo mukambi ya comité national ayebisi ete ya solo likambo ya mai ezalaki kasi na maso wana régie des eaux asilaki kopesa solution naboye musala ya solo peza ezali kosala manatina ete ya francophonie et longa tope ba délégation nyonso bazala na kimia lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko balandi manaka ya canal Congo télévision mingi penza ya journal télévisé lokole ya Congo na sango ende succès mama soto lengela ki pona bino kasi soki ba sango e komela ki bino na ndako bozo ki sabon matondo na mwana mboka Dieu merci kifu o azaki na régie finale na réalisation ya Doudou Mutire Hamilton bongo chef d'édition ezalaki bongo Laetitia Basingo montage ya Ibrahim Kusu na komo na mama sobotika malamu lobit na tiki bino maboka Deji Mujinga kasi ngala bino ndeto kutani mokola poso mozaliko ya boboto ombo